En tout cas, na yebi ke ba téléphone na yo, ekotika la nenga etika le pa moa na ngakuna. O tiki na yo, même nandaku, na koko benga papa, na tiki téléphone o yambelanga ba appel. Oui papa, zwa ba appel nanga na ba téléphone nanga. Ngana ke ko sala musala ya. Nzambe. Téléphone na yo e sala musala nzambe. Amen. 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 Heureux, heureux, merci Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit nous aide à prendre cet engagement. Merci Saint-Esprit. Heureux, heureux, heureux. Ceux qui ont faim et soif de la justice, ils seront rassasiés. Bien-aimés, nous sommes dans la parole de Dieu. Nous sommes debout. Merci Saint-Esprit. Philippiens 4, verset 8. Amen. Amen. Et la semaine prochaine, je n'ai pas une action. Tu as un problème qui nécessite que je puisse te recevoir. Vois déjà le pasteur papi. Mon pasteur papi. Pesa kombo na yo. Na ko recevoir toute la semaine jusqu'au vendredi. Amen. Je vais travailler avec l'équipe y a permanence. Alléluia. Nga moko na ko zana bango du lundi jusqu'au vendredi. Amen. Tikala na mampinga ne longa. Kolanda mutuli banda te. Amen. Amen. Donc je suis là la semaine prochaine, lundi, ti vendredi. Amen. Je mets ça en repos pour te mutuo bazana ba cas d'espèce. Na zo temps de travail avec les serviteurs, na yamba ba bazana ba problème et puis na organiser tout le programme ya mampinga nelonga. Amen. Amen. Philippiens 4 verset 8. Philippiens 4, verset 8. Amen. Amen. La Bible déclare tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, soit l'objet de tes pensées, soit l'objet de mes pensées. Amen. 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 Je vais rajouter une autre parole que l'homme de Dieu nous a donnée les dimanches. Je n'étais pas là parce qu'on était dans notre paroisse de l'UPN. C'est là où je suis en train de faire un travail. Dieu est en train de nous accompagner. Ouvre ta Bible, Matthieu 5. Le verset 8. Amen. Vous avez trouvé Matthieu 5, Matayo, ya mitano, chapitre 5, verset 8. Mulongo ya mwambe. Pardon, 6 et 8. Mulongo, la Bible déclare, Bibi. Verset 6, vous avez trouvé. Amen. Heureux. Esengo. Merci Saint-Esprit. Ceux qui ont soif. Ceux qui ont faim et soif de la justice, ils seront rassasiés. Je reprends. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Verset 8. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Amen. Je termine par le psaume 23. Verset 3. La Bible déclare. On peut lire ensemble, il restaure mon âme. On descend le point B, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Parole du Seigneur. Je l'aime et je l'accepte. Oui, mettez-la ici, ma pauvre.
Amen. Amen, amen. Bien-aimé, cette parole t'est adressée. Amen, j'ai raté ton amen. Cette parole est pour toi. Amen. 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 Cette parole doit t'accompagner, bien-aimé. Alléluia. Amen. Merci, Saint-Esprit. Attends, la Bible dit heureux. Et sengo. Balobi esengo. Naza mutu ya nini? Ya esengo. Naza mutu ya esengo. Alléluia. Amen. Je suis heureuse. Naza mwasi ya esengo. Je suis heureux. Naza mobali ya esengo. Alléluia. Amen. Heureux. Esengo. Ceux qui ont faim. Bao bazana nzala. Et soif. Eposa. De la justice. Ya bo sembo. Car ils seront rassasiés. Wete bango bakotonda to bakotopisama. Na likambu na yo luka nzamba justifie yo. Amen. Les justes jugent. Mosambisi ya sembo. Bazo condamné au pamba. Bazo loba makambu pamba. Yebisa nzambe justice nanga ezana maboko anani. Ya yonkolo. Alléluia. Amen. Bien-aimé. Bolingami. Kokufa te parce que bat bandimi yote. Mais yebisa nzambe justice nanga esala nini esalema. Esala. Parce que tu seras rassasié. Dieu va te justifier. Dieu va te justifier. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Pourquoi Dieu va me justifier? À cause de l'œuvre de la croix. Amen. Amen. Dieu va te justifier à cause de tes bonnes œuvres. Misala nanga ya malamu. Misala nanga ya malamu. Amen. Amen. Dieu est juste. Nzambe aza sembo. Amen. Amen, amen. Bien-aimé. Olingami. Nga soki na ye munene. Amen. Landa likam na lingina loba. Soki na ye munene. Amen. Amen. Kanga porte. Nga soki na ye munene na zoloba. Na yaka munene na libumu. Amen. Amen. Batebele ba kukanisa. Mama zana nini? Zebe. Nzoka ne mwana nga suka kombone nani? Gracias. Voilà. Amen. Amen. Alo, tangu papa bimi prison. Telema ekoba ke lisolo mutu nyoso. Ngabi nzambe nakubandoko esike pa ya. Omoni ba problème esaka munene. Amen. Allô, batwa kanisa ike na bota pe mwana moko tang papa sana na bota mwana te na zalani na zemi na bota pe mwana te. Mwana nga asuka kombone nani? Pasteur Grace. Emi Kutino. De esika bisimba lina papa sto clôturera kobota. To sala point. Amen. Tozui emina kutino, totieye ensemble, yeye mwana, tozo benga nani, grâce. Papa lobaka partout, grâce à tambo laka, la grâce de Dieu t'accompagne. Amen. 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 Et dans tout ça, nanyon sowa. Parfois, tango, quand les gens me rapportent ça, tango batu bazo, lobele kanga boye. Nalobaka Dieu est juste. Nzambe aza sembo. Ako justifie nga. Amen. Alléluia. Amen. Nazana mwana te. Alléluia. Amen. Toza pe na mwana mususu. Te. Toza na bana mine. Mwana nga liboso. Azo tanga na université à Lyon. Asi a Silisa. Kombone Eliel. Nana yebe Eliel. Kala même tango tobala na papa Archi. Batazako kanisa ke Christian Goma mwana nanga. Amen. Mais Dieu est juste. Amen. Christian Goma aza mwana kulutu na oyatika papa adopta. Amen. Amen. Donc ezana makamu susu ko bundela ngote. Ezana makamu susu tika du temps au temps. Batu bakoyeba solo. Amen. Makambo mususu tika nzambe na maboko ya nani? Yango tozo benga ye le juste.
Le juste juge. Il va te justifier. Alléluia. Amen. Il va te justifier. Moi, nanga suka pasteur grâce. Moi, nanga liboso Eliel Kutino. Amen. Amen. Mikole koya parfois beaucoup mona yepe. Ako mikolinga pe koya nakin. Parce qu'il a terminé ses études. Banangai batangi natango ya pasi. Amen. Donc bondela to bondela ka awa ngape na zo bondela. Lelo na zo mona ba résultat. Amen. Amen. Moi nanga mi balé eza enise kutino kalabasi. Amen. Amen. Moi nangai o ya bali. Na mobali na ye. Moi nanga misatu komone atara. Atara, moi nanga ya suka grâce et mi kutino. Amen. Na lobitika justice nzambe sala nini? Esala. Olie obunda, olie obanda ko bundi sabatu ko finga batu. Ko benga mutu na telephone tala yo, kombono nani? Na fingi yo. Mama na yo, oh. Na fingi yo. Oh. On injurie des bêtises. Pambala. Tika justice en Zambé. Sala. Heureux. Esengo. Ceux qui ont soif. Oui, faim et soif de la justice. Pe, car ils seront rassasiés. Amen. Landa di kambuna ligina loba. Kokota lisuna kuwela na batu. Tika justice nzambe. Isala. Eloba en ta faveur. Aya, eloba pona bolamu na yo. Oyoka osali boete. Eza niveau nanga. Te. Nzambe nde mutu azwa likambo wana. Amen. Ye mutako justifie ngai. Amen. Amen. Amen, amen. J'ai dit à quelqu'un que Dieu va te justifier. Sa justice va parler en ta faveur. Voilà pourquoi sois du côté de Dieu. Bafunda yo na likambo. Amen. Amen. Bible lobi ti est heureux. Bible lobi oza moto nsengo. Po oza na likambo kuna te. Nzambe ya kokomisa likambo na bosembo nango. Amen. Zwa malobo na zoloba. Nazu yango. Arrête. De te tourmenter. Tungisama. Na sala nini? Na lobe pa ya nani? Non. Le juste s'appelle Jésus. Mosambi si sembo kombo na Yesu. Zwa ngolu na ye. Ye muta ko bundela yo. Je reçois. Ye muta ko kata makambu na. Je reçois makambu na ngai. Et même je vais te surprendre. Oye na ko su, na ko kambu sa yo. Même là où tu as tort. Esika ata yo ko ina likambo. Fukama senga. Pardon. Petit cas justice en Zambé. Etambusa yo. David aloba ki je péché contre toi seul. Na sumuki liboso na yo moko. Oh Nzambe na mibuki. David alonga to alonga te. Alonga. C'est la justice de Dieu. Osembo na Nzambe. Nzambe ko justifier yo. Amen. Nzambe ko justifier yo. Amen. Mais faut ça na ngambu na ya Nzambe. Heureux. Osa muto esengo. Zwa esengo wana. Obanga maloba batu te. Amen. Nazo yoka batu na nzela, bazo finga na bakamba bêtise. Amen. Amen. Tuzo finga mama na yo te. Ne te justifie pas. Milongi sa te. Ti kanzambe oya yebi yo. Akata likambo na. Na yo. Laisse le temps au temps. Tika tango na tango. Dieu est avec toi. Nzambe aze longo na yo. Sois maloba na zoloba. Amen. Arrête de t'agiter. Tika kotungisama. Tu y es trop agité. Ozo tungisama mingi. Sokoza esika il faut ba yoka kake yo mtoza. Ozali wana. Tika molimo wana. Vanda kimia. Justice nzambe sala nini? Esala. C'est Dieu qui va te justifier. Et si tu sens que tu es dans l'erreur, Fukama. Senga bolim c'est pas Nzambe. Et puis kota na bosembo na. Seigneur justifie-moi. Pourquoi j'ai dit ça? Parce que par sa mort, il était mort pour nos péchés. Et par sa résurrection, bien-aimé, il nous a justifié. Alongi sibiso. Ozu elonga. Ya bitumba na yo. Yangonde ko sekwa ya nani? Ya Yesu.
Il était ressuscité pour te justifier. Amen. Amen. Don de temps au temps. Et ça tango na tango. Nzamba kokota na tangwana akotalisa ke oza mwana na. Na ye. Bafunda na likamba kuta na yo na ngo. Bien aimé, je vais encore dire quelque chose que nous avons lu dans le proverbe, dans le psaume 23, verset 3, la partie A. On nous donne, il restaure mon âme. Il me conduit dans le sentier de la justice. Alors ça, nous avons tambusanga. Amen. Azo tambu sanga. Yo zo bundi sanga. Mengana zo tali la legiste juge. Azo sala nini? Azo tambu sanga. Dans le sentier de la justice. Na banzela ya bosembo. Soa maloba o. Zo soa. Nzamba tambu sayo. Amen. Nzamba tambu sandaku na yo. Amen. Dans le sentier de la justice. A cause de son nom. Dieu t'accorde sa justice à cause de son nom. Kombo tatolaka, kombo zo tombola, kombo zo salela. Justice à Nzambe za nzela na yo. Amen. Il me conduit. Il me conduit. Merci Saint-Esprit. Dans les sentiers. Nanzela, nabanzela. De la justice. Ya bosembo. À cause. Nantina. Amen. Amen. Bitumba wana ya famille ti okolonga ngo. Amen. Po nzambe mutazo sala nini? Azotambusanga. Zalaka na biti da kotanga ka psaume 23. J'aime cette partie. Il restaure mon âme. Là où il y a des émotions, là où il y a des problèmes, Dieu te restaure. Amen. Parce qu'il est ta justice. Dieu te restaure. Parce qu'il te conduit. Alléluia. Bien-aimé, beaucoup ça là-bas, tu es belé. Mais y'on de bakopona. Amen. Parce que ça n'a pas de yanan. Yanzambe. Dieu te conduit. Nzambe azo tambu sayo. Il me conduit. Azo tambu sangai. Merci Saint-Esprit. Vanda kimia. Il me conduit. Salela nani. Nzambe. Il me conduit. Azo tambu sangai. Il me conduit. Azo tambu sangai. N'entre pas dans les points de vie des gens. Kokota na maloba ya batute makanisi ya batute. Batu nyons bablo baka makamu kake pa na yo. Tika eloko. Wana. Tambola na banzela nani. Ya nzambe. Il me conduit dans les sentiers, dans les sentiers, pas n'importe quel banzela, balobeza sentier anini, il y a justice. Alléluia. Amen. Merci Saint-Esprit. Et Matthieu nous dit, c'est là où on va terminer. Merci Saint-Esprit. Verset 8. Heureux. Papa, pensez vous pouvez me lire déjà le verset 8. Verset 8. Heureux ceux qui ont le cœur pur. Yoka. Car ils verront Dieu. Les sous-sous. Heureux ceux qui ont le cœur pur. Car ils verront Dieu. Lobango na lingala esengo na baye bazana motemwa peto pete bango bakomona nzambe. Merci Saint-Esprit. Matonde mole mosa. Oh ya zana motema nini? Peto. Ya songi songi? Te. Ya koboma? Te. Ya likunia? Te. Ya kotonga? Te. Motema no ezandege nini na tongo na Zwa motema peto. Je reçois. Alléluia. Jésus. Po okomona nani? Nzambe. Nalinge lokwa nekota. Amen. Amen. Ba tubaye bananda ko ke uti prière. Yambalo ba mona ke motema komi peto. Peto. Le même Dieu qui te justifie. Nzambe moko azolongisa yo. Il veut que motema nanga ekoma peto. Je dois être propre pour mon Dieu. Nazala peto pour nzambe na ngai. Peto, motema yiki yiki. Amen. Amen. Pesanga, lukelanga, kabelanga,
Esa motema peto. Talelanan. Nza. Ye mutalesa kabande kebiloko kolia. Yende mutifwa lesa yope. Kobima osobima abat bamona ke uti prière. Zwangoloy. Je reçois. Nous allons prier bat baye bekena utko sambela. Amen. Que je ne fasse plus n'importe quoi. Merci suma kababa pambate. Ndenge bat ba mesana. Amen. Amen amen. On l'a kaki bango déjà na ke prière soki na silisi jeune. Ye na yeko sala nini? Na bozonge la bino. Zonge la bino likambo awa. Te. Motema nanga peto. Amen. Motema nanga peto. Kokeni nazo ke na limbi siba. Na limbi sibango. Na zwi kimena. Nzambe limbi sabino pona likina batela motema nangai pona sala mwanana nzambe ere esengo muta motema peto. Amen. Yo sokoza esika ke de problème oyaka na ba problème otambula kana ba problème opesa kaba ba problème oza mwana nzambe eh. Okomona nzambe eh. Merci Saint-Esprit. Attendez-moi mon sang. Merci Saint-Esprit. Attendez-moi mon sang. Oh Seigneur. Kolo. Apprends-moi. La qui sangai. Apprends-moi. La qui sangai. Ya kozala moi na nzambe. Amen. Heureux. Esengo. Balobi esengo. Mutaza na motema peto. Peto. Akozala nani? Akomona nzambe. Pota komona nani? Akomona nzambe. Pote na ifona mona nani? Na mona nzambe. Bien aimé, à quoi bon de jeûner et prier au monde de Nzambe? Tozo jeûner, tozo prier pour tout mona nani? Nzambe. Change ton comportement au milieu des gens. Bongola ezali nayo liboso na bato. Amen. Amen. Nous allons prier. Pour kende tozo kende motema ya mbalo yo peto. Bizali ya mbalo yo peto. Bat bayebi en tout cas ya mbalo mama utu wapi? Prière. Prière. Poto moni mama ye na kimia. Tata mwasi ye na nini? Na kimia. Mama kulto ye na nini? Na kimia. Noko ye na nini? Na kimia. Contrairement, loko la yom tofute la kabango ndako. Eh. En tout cas, trouble likolo ya. Ya trouble. Non, bien aimé. Te moli kami. Heureux ceux qui ont le cœur. Pur. Motema. Motema peto. Mm. Bako mona nan. Za. Na lingina mona nzambe. Amen. Amen. Voilà pourquoi la Bible déclare. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Philippiens 4. Philippiens 4. Verset 8. Papa ancien, Tangelanga Yango. Philippiens 4, verset 8. Tozui kakatem na biso ya montagne. Voilà. Que tout ce qui est juste. Amen. Tout ce qui est pur soit l'objet de nos pensées. Est-ce que vous t'a comprendre ma kam tolobi? Amen, amen. Awa, ma pesiso de thème. Amen. Amen. Contrairement tant que tu banda ki ané. Donc, même moi passé, tu as deux thèmes. Tu as deux thèmes, titre que nous considérons ça ané. Amen. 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 Le 31, tu as la biscuit, tu as la ki. C'est ça. Amen. Amen. Donc, année à excellence, c'est ça qu'année à excellence. Amen, amen. Que tout ce qui est juste, non, ça, c'est beau. Tout ce qui est pur, non, ça, peto. Soit l'objet de là. Nos pensées. Bien aimé, tu dois travailler pour tes pensées. Les diables attaquent nos pensées. Satan a bundi, sakande makanisina. Loba makanisina nga zwa kimia. Makanisina nga zwa kimia. Wapi to luzolo bela. Nosolo bela na nini na makanisi. Merci Saint-Esprit. Nosolo bela wapi na makanisi. Le diable attaque les pensées. Satan a bundi sakande makanisi. Alingi ozala ba pensée injuste. Alingi ozala ba pensée impure. Ba passé makanisi ya bido peza ngapi. Ngai na kama kabana nzambe. Moi na nzambe, comment tu peux voir des choses pornographiques? Alléluia. Amen. Lobby et pas nangai. Batiela qui dans ma chambre à coucher. Télévision nangai est dans la chambre. Batiela qui nga nanouté. Nini, ba décodeur. Sikoyo, ba chaîne nazola nango normal. Chaîne moko nazako landa. Bazako lobe la makambo ya politique. Je me suis dit que je suis nalanda quand même. Si ma wana, babandi film. Neko mona film wana isa yangana talate.
Nakanga télévision te na salini. Nakangi. Parce que je dois être na biloko eza pur. Amen. Amen, amen. Téléphone na yo ezala na biloko eza ndenge nini? Pur. Ma téléphone est tondi ba pornographie. Tango yo sokola ko mimo na kate. Oza na besoin ko tala le susu biloko. Ndenge nini? Ça la propre. Amen. Est-ce que mtu moka sokoma kam na soloba? Eyo kani. Zwa vina yo tia yango propre. Zala propre. Zala yo mwana nzambe. Vraiment tu n'as pas honte. Omi kanga photo. Oza bolumbu. Est-ce que yo photo wana ndenge ni satana ko tambusa ngo? Osa nango nini? Loba ifona zala propre. Na motema na. Nangai. Na sala makambo ezo pesa nzambe lo. Loku. Pona mona nani? Nzambe. Ba ne bele ba komona nzambe te. Pona mitema mbindo. Amen. Tu dois déjà comprendre que loko mabeza mabe. Koze la te omona nan, ça va te séduire. La Bible déclare fouiller l'impudicité. Qui m'a pité? Balobi nini sala nini? Qui m'a? Balobi pamela? Te. Te. Soko yoki nzote zoninga na sala nini? Kima. Amen. Amen. Moi sina mobali batambola ke sika mon côté. Kima ekobo, kima kindumba. Yo ozana objectif vomo na nani? Nzambe. Tu ne t'appartiens plus. Ozaka suya yo mon côté. Kende kolongola ba film pornographique ozanango. Kende kolongola ba photo ya nini? Ya bolumbo ozanango. Yo oza mwana nzambe biloko wane pesa meli yo heureux oza mutu ne sengo oza mutu nzamba lobie oza ne monise oza mutu ne sengo po oza motema peto misu peto munoko peto matoi peto zoto peto sois béni pambolama. Sois béni. Bambolama. Po okomona nani? Nzambe. Kitoko no pona gloire ya nani? Ya nza. Bozuna yo pona gloire ya nani? Ya nza. Kozanga no yo pona gloire ya? Ya nza. Mabeba twazolo ba ozama be pona gloire ya nani? Ya nza. Erreur. Echen. Zala mutu ne sengo. Zala mutu ne sengo. O zala nango eza pona nzambe. Merci Seigneur. O zala nango te pona nani? Bima mutu mususu awa na tongo. Amen. Kende momemi sango malamu. Amen. Vie est changée. Amen. Oza mwana nzambe. Tala, nga telephone nanga memba encadrer. Basimba kaba telephone nanga. Mwana na yebi yete. Meloko la ye mutu ba cheliga. Telephone nanga. Etala eloko te. Eloko te. Pona za mwana na anza awa ba mususo ko soko sibi telephone abadina ko boma yo bo ayebi etondi ba film porno kende ko longola ngo oza mwana anza heureux ceux qui ont le cœur pur po ba komona nani nzambe ba telephone nga nyoso wana etondi ba bible bano basaila kaka encadrement ba yebi surtout Karine alobi mama l'autre téléphone je ne vois pas. Parce que yebi kena kozong se le susu akende ko kitisango zala propre na kombo ya nani oza mwana na nzambe funa mona nani nzambe longola milimo na ekobo ya ofele satana zo tshelo milimo ya ekobo ya nini biloko ba mikolo biloko ba mikolo te biloko ba mikolo ezate boya heureux ceux qui ont le cœur pur. Heureux ceux qui ont des pensées. Heureux ceux qui ont des pensées justes. Amen. Sony, Sony. Moi, en Nzambe, j'ai une photo pornographique. Oza muta Sony. Eza Sony. Zwa déjà badiso kende ko longola ya. Yango. Oye eza biloko na yo te. Bible yobi kima impidisi. Te. Oza ne loko ko yeko la te. Moi, c'est à l'ibala, à yeko la rapport sexuel na mobali na. Na ye. Kokendeko loko tabiloko bat bazola ksayote. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Rapport sexuel ba yeko la moi sina. Na mobali na ye. Soko lingi muto koyeba kosalango. Parce que lingi mutu. Vice versa.
Bible écoute le biso que bosilisi bo fuka ba botonda nani. Za. Voilà. Heureux ceux qui betelanga maboko. Wana maboko wana betelinga. Amen. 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 Ndako oyo bisika dialogue ezali. Mama ko yeba ke nzoto e baby. Pourquoi basola kana mobali? Amen. Ndako bisika dialogue ezali. Papa ko yeba ke nzoto nanga ezali sumalamu te. Nyon so basala kanini basolo laka. Bongisa libala nona ha, mobali na yo na mwasi na yo. Film pornographique au même ayon nani na masumu. Bana nzambe lelo bakomi bato ba soni pona ba telephone pornographique. Kende ko longola biloko waneza soni. Kolata soni te nzamba lobi ere ce qui le cœur pur. Pur. Le cœur pur eza misu pur eza matoyi. Eza munoko. Pur. Oh zwango luna nzambe likolo nayo. Nzambe mutabongi solo libala. Nzambe mutabongi sa territoire nayo. Amen. Amen. Qu'est-ce qu'on a appris? Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent, bâtissent en vain. Rapport sexuel nayo soko tiango na kati na nzambe te moyo longa. Yango zo mona ozo baka ba poussière mobali pe azo vanda. Mobali avanda ka soko cheli lobana. Ozo chama kilana. Ozo swa bizalelia. Bizalelia malam. Amen. Amen, amen. Ozo bongi sape nzoto. Zala propre. Mama. Masuba ya bana. Kozo waka jamais excuse. O bana baza bana basuba kamingi. Bakapo eza kunate. Pona ba oba zada ba mwaye. Okozo waba pamperse. Amen. Pake ya pamperse zala ka combien? Eza 10 000, eh? Voilà. Totye mutu na niveau na ye. Mais soki niveau eza na se, baso baka nini, kapo. O soko la kabil. Kapo, eh? Ah, oui, te, zela. Namona ke loko mokobo ya bana. Très bien. Mwana la tsa ye, eh? Ponda kuna yo, eh, ya solo, masuba. Mobala ako lukelo, incompréhension. Po akoloba mwaya vande lo landa kweza. Po na solo ya. Mobali ya kipaka solo na yete. Akipaka ka solo ya nani? Ya mwasi. Zala propre. Zala propre. Zala propre. Amen, amen, amen. Si l'Éternel ne bâtit la maison. Amen. Amen. Kende kolonga na ndako na yo na nzambe na lola. Amen. Bibaka baka ezome mabanini ba cancer. Amen. Kutu mukolo obaki ozolinga osimba mobali mobali alobi nini naza fatigué. Mama nano mone loko wana te? Ah. Si l'Éternel ne bâtit ce qu'il a bâti, c'est. Bâtisse en vain, travaille en vain. Tiens, makilana, tiens, makilana, Yesu. Yakana renova, maman, semaine prochaine, awa, tozana, pasteur, ya Allemagne. Toko travaille naye, et papa, maman, je veux qu'il enseigne aux femmes. Amen. Amen. Toko travaille naye, lundi, à ba maman. Parfois, il faut écouter un homme. À aider yo makasi. Amen. Si l'Éternel, awa, tongo midi pourquoi si l'Éternel ne bâtit une maison, ceux qui la bâtissent, kende kolongo la ba poussière wana, et comme mayo nini cancer. Oyebi ke biso basi tozana ba cancer. Soke yena mabele te eke wapi? Voilà. Ezo simba biloko mi bate la. Si l'Éternel ne bâtit la maison. Soki nzamba tonginda kote. Merci Saint-Esprit. Matonde molimo santo. Alléluia. Lendi tokolobela nini mama il faut salela
en dehors ya biloko kobaka. Amen. Amen, amen. Mama moko moko koya awa okoya koyoka message wana. Na longola ba poussière, na longola ba zaka. Mobali bavandi sakayina bazaka. Mobali bavandi sakana bizale lima. Zala mwaso alimbi saka. Zala mwaso oyebi kobate la mobali. Zala mwaso oyebi ko protéger mobali. Amen. Amen. Bien-aimé, ata mobali afuti yote, nzambe muta ko sala nini? Ofuta yo. Zala na bizale lima. Zala mwasi ki. Kitoko. Nakati pe. Ibanda. Mwasi nyoso zala kitoko na ndenge na ye. Yo bongisa oyayo. Donc lendi toko lobela. Mama, yo olobi ke na tia poussière, te siko na tia. Nini? Yaka koyoka. Poussière ezana cancer. Et puis poussière oyebite eza molimo. Ezo oliebate la bobali. Bobali sa nini? Depuis au sein des poussières, je vous dis la vérité. Je vous dis la vérité. Mibale bele bakenda kapo ozo sa ya nini? Kaka mukolo yebisiye, alo alobi alembakata sa nini? Pona nini, oche biloko ma. Tcha kombona. Si l'éternel ne bati ton mariage, makaso zo sa les ali en vain. Eza en vain. Mama kende kolonga. Na bosembo ya nani? Kende kolonga. To kende kolonga na bosembo ya nani? To kende kolonga na bopeto ya nani? Mwana muke yo bali. Poussière tende elongi saka. Na moni mwana moko kuna vema zo encourage nga ya muke. Donc mwa bano babali sika. Lendi awa na koloba a part poussière. Nini fona. Ponzoto nanga ezalama. Amen. Koyoka biyoka yoka te. Yaka koyoka. Oyo biso bala kisa biso. Oyo yango toso pesa bino. Amen. Amen, amen. Ya watonga. Libala no ya sika nzamba sala nini atonga kotonga na batu te. Amen. Heureux osa mutu ne sengo ba pesio du plombe olongi ozui. Pourquoi mama ya esengo po azana busembo na motema. Nzamba za juste yo poza juste. Nzamba za peto yo poza peto. Que Dieu bénisse cette parole dans nos cœurs. Merci Saint-Esprit, nous sommes debout. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Amen. Amen. En tout cas, na yebi ke ba téléphone na yo ekotika la nenga etika le pa mwana nga kuna. O tiki na yo même na ndaku na koko benga papa. Na tiki téléphone oyambela nga ba appel. Oui papa, zwa ba appel nanga na ba téléphone nanga. Nga na ke ko sala musala ya Nzambe. Téléphone na yo esala musala ya Nzambe. Amen. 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 Heureux, merci Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit nous aide à prendre cet engagement. Merci Saint-Esprit. Heureux. Ceux qui ont faim et soif de la justice, ils seront rassasiés. Amen. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice. À cause de son nom. Naza ambassadeur ya Nzambe. Nazali ambassadrice ya Nzambe. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur. Ils verront Dieu. Na raté nyonso mais na raté Nzambe. Te. Zoa. Bima mutu mususu na tongo ya lelo. Jésus. Je t'en supplie bima mutu mususu. Na bonde liyo. Kende ko bongisa. Yo moko miyebi. Olingo mona Nzambe. Motema peto. Amen. Oh Seigneur, mi sou peto. Amen.
Maboko peto. Amen. Motema. Peto. Nzoto. Peto. Kende kobondela. Talabisika fai ezali. Bosembo ezana motema na ote. Mets-toi à genoux, demande pardon à Dieu. Fukama, senga, bolibu, bo peto ezana bomo inayote. Senga nzambe pardon.